Ezala makambo ya bafamille, bino nde boorganize makambo wana. Nga mpe na famille eza awa te. Boorganize makambo ya feti tout tout consort. Ye azaka bapeti. Nga azaka bapeti na ngai mibale. Yoka bapeti na yo. Nga baoka ba mibale wana. Bongo papa comment nani? Nga merci pour la parole comme na nga la foudre kaki. Merci pour la parole eza émission. Non, parce que tant que mokolo bazali so parole bapesa mo logique. Ah, soumise. Soumise. Tona mokolo moyo mo logique. Eza vitesse. Ok, namoni. Mwana nayebi ye deja, tokutana ye deja. Mwasi la vérité, mwasi te. Namoni tokobebana na yo wana pembe. Ede ngai po etokoto. Eza ba geste na Bon. Ah, obeyi kombo nani? Merci. Ah. Taya yo kende no kuna asimbeni yo ntango papa olobi bon naloba likambo ya libala nabi oyo eza te nga papa talaka boye te olela tonga olela bombelo nazo donc namona to garçon c'est maîtrisé boye ah nasepela toyebi ekevaya kaka te ya papa nanda oloba likambo ya libala so nabinaki makambo ebele ezwalaka yango nalingaki tosala kaka na d'une manière oyo bino bosepela tosala yango eza nango problème bata modalité nga bakolema nasenga nasenga groupe électrogène nasenga nga asenga biloko neti ya sika te problème eza te papa toza mpena presse nga mpona baza makambo ebele osala yango namoni mpona mais papa yo nyonso tosololi awa apresa ifande kaka évite mpona kwea na mbe nakwea komekama te na comprendre un moins sero kaka merci beaucoup papa yaka na ye ye moko petit na yo c'est bon mais merci papa merci papa papa. Justement, grande sœur ye, Christian ye, fiancé na Enchanté. Oyo nde baye kosama nyonso na papa. Déjà, je sais pas papa comment Papa. Non, je ne crois pas. Mbagisi bomona ye. Biso olobaka ye. Elongi na biso obelaka likambo. Boya ko, boya, boya. Grande sœur na ngai. Bonjour grande sœur. Bonjour. Ko ba petit na ye. C'est eza bato na ba petit na matambola na bango. Ba petit na otambola na bango. Pasteur. Sila. Merci. Nazanga. D'accord. Grâce sécurité, hein. Peut-être. Bon, chérie. Non, je rentre. Dans un appui, ma porte. Ça va? Osala réaction na moko baopresente bato sila ya solo mpenza ye nde fiance na yo mais sila mwa mobali oye mpe esikokanga boni biso baboyoko sila aza commissionnaire na bapeti na ye aza commissionnaire te a commissionnaire te asala babusiness na ye bana monde boza deja ya kosepela po vie ya tv monde eye Bana poto bana partout dans le monde abonnez-vous massivement na vie ya TV Monde. Chaîne ya sika vie ya TV Monde. Bokozwa biloko oyo nanu bozwa te. Vie ya TV Monde. Vie ya TV Monde abonnez-vous massivement. Kota kaka na vie ya TV Monde. Bosabonne bien. Ah, ah. Vie ya TV Monde bokomona toujours ba télé réalité mama e. Vie ya TV Monde. Suka na masolo. Balobi je eza kote oyo bolanda chaîne na bino bosabone bomona bino mo tele réalité a ah, ngai vie ya boye bazwi wapi toza na système mikolo ya bien na bien nyonso etambolaka nde toyokana na nzambe bien na bien vie ya tv monde bosabone massivement bosabone na vie ya tv monde Via TV Monde. Kende kufina lisapi ukoma abonné ya Via TV Monde. Boya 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 bino nyonso bosabone na Via TV Monde. Eloko esalaka libala na ngai ekufa papa. Babilobela. Papa kaka mpanga na yo. Papa oyebi likambo te ozo comprendre te papa. Omoni likambo eza awa. Nyonso makindoki ozangi te. Papa omoni likambo eza awa. Non lokola yo Nga na bimisi yoka papa. Nga na bimisi misala tika ye. Na présenter na motema malamu aya na nga na pesi valeur. Komone Christian te komone pasteur. Tika tika nga na oloba na papa. Mbala moko parce que otiaka na église nini? Ye nde moto amonanga mbongo. Akomi mama o Christian moto Papa nayebi na ye nayebi na bapeti na ye selima na yo te okobenda nga na selima na yo obetaka na koti nga batika kokunda pasaki babengani yo lelo osangalako te osangalako te oki nga nasalaki ndumba te nazoyeba naza na mayele nyonso koyeba mwana mobali oyo na bapeti na ye nayebi bango bie bango nde osaki ndumba na tata mpango na lia mbango yokosa yolo na christian yo ni christian alongo na yo ata niko mari te nakomake yo nabanga bana komake yo respect modele nakobetela yo obeta combien tika mosala boye mama te ah. kotikala te papa na bino mwasi amoni kozwa okende otika biso mama onga nafuteli biye aya boye ande kodetruire omema nga natongi mpona baimeble tata bino asopelinga yango susi amoni malamu odetruire onga na bongisi susi ayebi relation nga na papa nga na 14 mwana moke Papa minati balinga. Ozali makila na bandeko te. Suzi ayebi nyonso abungela yo te. Eloko ye moto asali ka mabe. Mama pardon mama. Suzi nasali ya nini? Nini mabe nasali Suzi confiance na nga nyonso na maboko ne. nyonso na maboko na ye mama tika nani mama tika nani famille nini naza nango a na kimia famille nini naza nango na kimia famille nini naza nango mobali nanga nde famille nanga bana nanga nde bino bandeko na tobakisi na susi mpe ndeko na na kati likambo esali nga mabe Je peux pas te laisser, mon chéri. Je vais partir avec toi. Je peux pas te laisser, mon amour. wana ozoloba ah, oza na mwana okende te mpo ke obebisa education pardon so olingi obali aza mwasi lokola nga botelo mpe bana mobali mabe atanza botika opango te bino mobimba mabe nini nga blessing nasali yo est ce que yo omoni nga nakoti na chambre nasali yo mabe nini Mais lokola ye moko azwi volonté, azwi makasi ya kobimisa biloko na ye akende. Mais vas-y, kende, ozozela nini? Kende. Kende. Mama okende te pardon. Merci Moli. Nga blessing naza mabe mpo na botelo bana. Problème te. Suzi oyo asali koza mwasi lokola nga. Oyo asali nga naotika bana nga na motema pa. Suzi osali nga oza mwasi. Naotika bana nga na boti bango na kima mwana moke. Suzi opréféré odétruire oyo ya ngai na mabe nini basunga motu te nasunga nasali mabe leki no moko na mbongo na nga nafutela biye ah, suzi ata naokende nayebi kote naokende te nzambe fami nakisapapa na bino boni bokitaka te na niveau ya kolinga leki camarade na nga Basalango. Pardon maman. Ketukila mwana, ketukila mwana, ketukila mwana. Ah, bola mozoba, bola mofuti nga na buzoba na nga moko. Bola nazala mwasi ya mayele, nazali mwasi ya zoba, pesa confiance na camarade. Ah. bino mwasi oyo Ondima otika biso. Moni yo poni na oloba ebele te nzambe apambola mpo otika na bana na ndako ozweli eza moke komi bana baotika bango moko ya bokola bana mokuna eza moke kokata aluli bomengo aluli bamapango oyo osombelanga eh, yango ya aluli Mon fils, s'il te plaît, laisse-moi d'abord partir. S'il te plaît, laisse-moi d'abord taper. Maman, maman. Maman, non. Otikala nakende papa bino abali mwasi abokola bino. Papa, maman, pardon. Me boli yo nzambe apambola yo na suzi. Nzambe amona bino vraiment. Papa, tali mama na miso mama kende. Otalaki esika bobanda na mama te. Olinga mama mwana moke ti abota ngai mbotaki. Papa, ah mama aza na famille te. Yo nde okoma famille na biso bana na ye. Otiki mama kende. Bozwi ya sika yango otiki mama. Ambiance oyo tozalaki nango awa bakobosana. Wana osala biso bien. Papa, tu es méchant, tu es vraiment méchant. Oui. Pardon, papa. Nanda mama ozongisa mama. Ata mpona biso bana. Papa, tala biso ko. Pardon. Eh. Papa. Mama bino ti abimi bon ngam nabimisi ye ti azokangisa biloko akoti na bavalise nabimisi ye libanda ngam nabimisi yango Est ce que omoni ngai ngai nazwi eloko ya mama na bino nabwaki libanda? Alors botika nga tranquille. Papa très méchant. Ya ngo pe hein, nga azalaka na mwasi na. Surtout soki bazo na pe na excusez nga mais heure nyonso tosomba nga oyoka bana kosomba nga kokanga nga mo. Soki te bateli mosika. Bateli mosika basi bakokama tosolola awa. Eyebisa nga na ya vie na biso. Alobi on dirait ayebi ozaka comme Yo oza commissionnaire. C'est pasteur. Est-ce que commissionnaire? C'est là. Oza commissionnaire. Yoka ozomona elongi na ngai ya pasteur to elongi na ngai ya commissionnaire. Tala nga na bien ozomona pene elongi na ngai ekozala ya ba pasteur to ya commissionnaire. Elongi nga nasilikeli yango wana omoni bokozala bino tata mo mama mo me moto mosusu akosepela lipamboli na Eh, papa s'est trompé. nabebani nga na mituni esi atika kozala ata pasteur mokolo moko te Natela wapi? Natela ndako nayebi mawa mateya te. Pourquoi ye vie ekoza motema mabe na soni nalobi ere moto mosusu ko asepe na lipamboli na ngo lokola ye azongi na ndako ya papa alingi nga tovanda place moko nabengi ya nana na biso cousine na biso ya nana kaye mwasi antoine na canada nabengi ye bavandi na ceci bilonda nayebisi ye ceci abi jamais pourquoi yo bala te ngabi ye ayebi fiance na nga fiance na sa ba business ya vie mi mafili kwa misu eza ya kokanga mobi ozo otala atingami na ngai azoka insiste ayebi na bapeti na ngabi ya vie poni motema beti na niveau boye ko nalobi oyebi grand sœur ne omoni masolo na biso nde boyokaka ke naloba mama pase boyoki na bino sikoyo bosala sambla te ntango nayebisaka ke bayoka makambo na biso tosolola omoni nde babeti yango te ipase mpo baoyoka balingi basala sambla Ngati na yebisa ngo makambo ndimaka te ondimanga te po ani oyebi jour wana tovandi na fabrice nteka le boss américain Fabrice Nteka wa camarade ya azali awa te camarade ya Paolo de Bundes oui bango bazalaka bazalaka ba Paolo de Bundes eh, Fabrice Nteka le boss américain héritier Kanda garçon bio eh, ye azalaka na eh, bango bazalaka nasepela ne te héritier Kanda akosala nga otindela mbongo ti lelo asololaka bien asololaka bien makasi wana ba staff na ngai naalaka na bango staffaka na bango donc wana na bato na ngai bonjour Ça va? Oh, chérie naluki yo à plusieurs fois e nazwa epa na bino grande sœur na yo azobengana ngai. Azobomba yo. Je sais pas, qu'est-ce qui se passe? Broli, comment ça va? Papi, ça va? Ça ne va pas, mon frère. Nazoluka Niki. Nazoki Niki e nyonso mwasi na ngai naki na ye na voyage na Lubumbashi na Kinshasa nazomona mwasi na ngai te. E Broli ata yo moko oza mwana mobali za na place na ngai nakepa grande sœur na bango ya na bango azobengana ngai nayebi te Niki problème. Papi, naza na makambo moko important na osola na bango. Kende ndako na yo oluka ye. C'est à moi qui ozoloba bongo Niki. Nafingi yo te. Niki oyo ya Lubumbashi e Niki oyo après Lubumbashi Kinshasa façon oyambaki façon toyelaki ngai na yo na na accueil oyo ozalaki nango envers ngai Niki boye nde c'est ça Papi, c'est ça. Nayebi soki nazosolola masolo eza important. Kende nga na yo oluka yo na change te nazaka Niki oyo ye. Mais Niki, Ouais, tu commences à ouais. prendre de la bière. Namelaka oyebi Ozomela oyebi masanga à mon absence. C'est ça. Papi, mwasi ayebi so deja kende aosolola masolo moko eza important kende akoluka yo oyokaka soki mwasi alokino likambo oyoka tosolola masolo moko eza important kende akobenga Nandimi kaka oyo oyebisi ngai. Soki liboso eloba nakende te. Sala boye esalo bien. Pardon? Sala boye esalo bien. Esalanga bien. Niki, en fait c'est appartement. Mobala grand frère na yo soit disant, ofandi na ye grand frère na yo, na bilamba boye. C'est pas normal. Je suis désolé. Et ça, ça le tout, obenga ngai. Naza besoin nasolola na yo. Ça le tout, obenga ngai. Pardon s'il te plaît. Ok? Niki? Papi nayoki kende te o. Niki, na bibo, Niki, nga mobali na yo ngai. Benga seke ngai. makambo nga oyo makambo nga naosolola na ye eza important seke natika na yango nalobi seke makambo oyo nga naosolola ne eza important seke natika mpo nayebi so tozosolola makambo eza important ata mosusu eza mpe bénéfice na yo Intérêt na yo. olingi kocomprendre te bon nga natiki kasi Niki, Non, kende na mobali na yo. non, eza mpona nene na ndenge mabe te. Comprendre? bon ça va kende kasi Ndenge mabe kende te. tosolola makambo eza important kende comme ça obenga yo Bakendaka kaka soki balobi bakendaka kaka. Ah, Sala ngo bongo. omoni kozobango kosimbanga te omoni kozobango omoni kozoba Otambola ne bitambola tambola nde akoma Donc, yo, kokende yo, yo, na le, sawa. ti lelo na bosilanaka te na bosisaka makambo te Chérie, s'il te plaît, omwa te ke oloba ke Niki na mona ko susu. nga asali mabe yo nazwili yo ndako nazwi bacompte na nga nyonso napesi yo ogere ale nzoka nde bino mibale bozalaka ti lelo. Nazala na ye te chérie. ozolongola biloko na ndako wana ozali ozoya na ndako mpo zoba wana si abimi dela na ndako comme ça yo ozoya koremplace ye wana na ndako Wana esimba te bro. C'est quoi ça? Ozolinga eza très bien. Naya kuna sunde. motema molamu kaka nzambe apesa ngai naboyi mwana ayengayenga nalobaka na yo eh. mwasi ya libala asalaka bokamarade na mwasi atie vide te atie oyengaka yengaka lokola mopepe akaina na bino mwana mwasi miso kaukaukau nalingi ye tolobi na ngai mama na yo nayoki yango ndenge tosuki nalanda yo ozoloba na ngai mama natie na liboma natuna bino natia mikanda na chaîne pepe o te ntango nalobaka likambo nalobaka likambo na ntina mpo nabikisa mo na nzoloba na ye makambo ya bolamu ozomona nga lokola moto moko motene soki epete loba bino bato na français epete bakula pete bakula lelo osuki wapi semi mwana mwasi oyo mobali amengani ye amengani libala ndenge nini ake kokanga mobali ayokanga mobali na bongo etiebe ndenge moko te ake kokanga mobali na kamarade na ye leki ya kamarade na ye babotoli ye libala mobali azwela ye ndako asalela ye nyonso kuna na ndako wana tout est accompli meme epa na ye moko ezalaka mwa mbilika mbilika naloba na mwana ongabi ngai nazomono miso na ngai mibale ezotala ngai naza lokola ve naza lokola konda mobutu azalaki na miso na epai babele ve na babele lusi moseka semeki na ngai sikoyo naboyi te soki mwana mwasi aza na baproblème na ye yo ya yo nini na kati bolamu bolamu kasi bolamu yango mpo na ngai na sikoyo zwa ye mema biloko na ye kende kotika ye epa bapara na ye ye moto ayende na maison de refuge oyo eza maison de nga aza consolateur de cœur te moseka tala na psaume mama nazoboya yo te problème na ngai eza ke mwasi soki alongwe na ndako ya libala Ozoyoka nga? Bamemaka ye na famille ya mobali. Soki na famille ya mobali baboyi, ozwi ye okende mpo baboti na ye mpo aza na baboti te mama pardon mama. Vi nanga mawa, vi nanga orphelin. Orphelin. Awa nde te. Mama, pardon. Kobenga nga ndoki te. Naza ndoki te, nga mpe nazalaka na nga na mawa. Mais nalobi ke kende na famille ya mobali na yo mpo babalaka yo. Ngai mutu nalobi. Je signe. Moi aussi je L'autographe. Akovanda. Soki molopango oyo Akovanda. yobimisa mwana mwasi oyo. Nakobimisa ye. Ngai nakobandisa. Nakobimisa ye moseka. Yo komina. C'est toi. Tondela ye. Zwakata. Sorry. Hey, hey, hey. Moseka awa te. T'inquiète, bébé, T'inquiète, hein. sorry. Sorry. Naza motema mabe te pardon. Eh, Oyo eza lipango ya famille na biso. Nga soki nafandaka awa ezalaki lupango ya ndeko na nga eza lupango ya ndeko na nga yango nalobi ke komema ngambo te moseka kondima makambo na soni Nakangisi yo Mama monoko. talanga sobota talanga mama. Eyebani ezalaki ya kobombama ye Lumba ya maputa azalaka ye ata obombi na ye. Sila oloba na nga sila eyokani nango ntina ozaka ndoki yo oza mpenza ndoki yo oza pamba te oza ndoki ko mais ye nde moto olinga nabotolo respect nyonso naza kopesa respect nabotolo respect na ngai oza oza mpenza mayele te oza ndoki yo yo nde oza l'échec jamais nde papa alobaka ke batala yo mokolo bazwa exemple exemple ya nini exemple ya nini ozoka ata soni te ondimi mpenza ovivre na mobali oyo abomisa libala ya na yo nakobenga ovia oki eza na respect te eza zuwa nyonso esala yo omoni lolonga na nakobeta ona nzongo oyo una baninga age na yo una baninga na yo nabomela libala te Mais papa finalement kichako libonda soki na osala Est-ce que vous comprenez te vraiment que bozoboma nga bokota na kati ya motema na olingi nasalelaka elokenda bato ebele biso nyonso obenda biso kwani papa libala na ngai ekofa moto abomango aza mosika Ah, bato te eza bakobalaka. zoba oyo ekondima kobala na oyo lokola otuli yango ezopesa mposa obala kaka na moto esikoke yana eza zuwa moto esala otika motema mabe bopekisa bino pasteur na balok eloko ebomaki yango wana oza kobenga moto pasteur me na balok kende koluka oyo yo papa oyo eza motema mabe jamais kaka te mpona moto abebisa libala baninga na oyo baninga na oyo bafandi mabala ba Claudine Mafuala malgré tout akoma veuve aza na respect azokufa mais bandeko na ye adekonaka ata mokolo moko te lokola yo wana cheval blanc likambo epesaka nga kala mpo na dekona te natika koto aye komaka te mokolo moko te omoni mapalo ezosala osele eza te bopekisa bino eza nini bolinga natomboka bila lapa ngai lapa ngai nazwi libala na ngai ya kotia mabe moto esala yo kola le chef nga na dekonaka mari te filma ezao natika kobima na mobali mosusu te na ntina natika kotiaya libala na ngai te eza nini papa poko bokomprendre ngai te nga natiki osala bokoluta yango toyeba bino bandumba ya basutani ya maputa ye okoma kobatama na nsima bajupon abwakaki olandi ye bien ayembeli bandumba atangi komona yo te sikoyo ye oyebisa biso abwakeli yo te soki ozalaka ndumba okoleka mosolution verité nango komplike te ayembeli na ye bandumba amoke yo moko osesantili kisi eza ntonga one likambo ozala besoin pardon motu moko te likambo ebima ozala besoin pardon motu moko te ozaka na foi. Ntina osalela motu mo nzembo wana na kati ya ndako wana. Yo nde boye biloko boye yango nde basalaka nango banzembo. Bazopekisa bino bozoyoka te. Bazopekisa bino bozoyoka te. Batangi ndumba yo olati yango. Balati ndumba. Sala babwaki ndumba bayembi ndumba yo olati yango. Babwaki ndumba yo olati yango. Kombo ya via batangi na bango te. Likambo nini na sila aza kobala. Kofi na yo nyama atalaku na yo ngazeti te atalaku yo nganyi Voilà flow papa, sérieux. Toko toko malelo. Mwana na ndako oyo kaka sila. Toko malelo. Yo na vie rebota te. Ozoboma ngai makasi nayemba nanga ata nzembo ya nzambe nalango lokola bazwa bolingo te barata ye nzambe esalaka dikidiki oyebi lelo ana mposa ozonga ndako te lelo olala wapi bonga nde nazala mposa olibero lide kutu opesi bien ozonga Azonga te lelo. Epuis lobi yango oke na 20 heures meme na mosala baluka yo epuis makasi ndenge mosala nde funa kende ata yo moko nake mosala natondi na nga te nake mosala na ntongo epuis nazongi awa Je suis pressé. Allez, on y va. Relation moko Fred Maboko Christine Bafossette na siske démosqué na kati ya Londres bope bakonti pene ya Londres mpenza babisinga bazobengisa nga naoke Londres Oje mokende ona ba relation oui nakoma na relation moko boye mpe na nga la ligue ya zola ciseau d'or na paris ana salon kaka da dene bino nde bozela nasilisa na mpe na ntu serge serge dombele njilo aza na belgique tala badega ba relation bino eza bongo yoka se nga mpe nakozanga ntango motu na france yo mpe na chine oza kutu aza na mama na ngai aza na france fleur chou milambo donc ndenge yalinga na beta chinois nakutuka abetaki mvolo mama leki na ye mama leki abetaki mvolo ndaya miriam aza awa. Mokili yaka monene nde bato balobaka ezalaka mokie omoni mokili ndenge ezala moke nga na siko tokutana oyebi nga tala nga bien tala nga non bien tala elongi nanga bien ocomprendre papa oyebi kosakana na nga eske yo oyebi ke yo oboma libala na nga oyebi yango Nga na se retrouva bana na nga mosika nga mosika libala na ngai papa libala oyo nzambe asangisi yo moto ya mokili oyo kokabola ngo Mama, eza moma oyo nabandaki kosala makambo moma oyo banda kosala nini moma oyo banda kosala nini Malele, s'il te plaît. Papa. Pardon. Papa, ngai fia nakanaka te ke nakokabwana na mobali na ngai famille mobali na ngai bapanzi nga sango nazwa mbongo wana nakabela bamakangu na ngai me yo bino ekiri na bino bolia mbongo yo natunaka yo ti moni nde nzambe asala natuna yo obetanga monoko oyo ngai nayebi te olobi na ngai nini oyebi bango te oyo yo mpe na kati na bango papa naza na mposa mbongo na yo te. Eza ata na loku mbongo moko te okoki kosomba personnalité na nga oyo obebisi. Pardon. Moni te Nzambe asali. Yo okomi mobali ya leki na nga. Mobali ya sila. Ah bon, nabisa sila te. Sino te ya kobebisa makambo na bino. Bongo te. Mama natika. Otika. Bongo ya ngai. Bongo libala na nga. Bongo libala oyo ngai Nzambe asangisa. Nabala na mobali na nga civilement, religieusement. Abala nga na famille na nga. Bongo ya ngai. Mpe nayebisi yo nazaka na likambo moko akoyebisa nakolimbisa yo une seule condition. Nayebisa okosala, nakoyebisa te soki osali eloko na oyebisa na oyebisa te, mais soki osali yango te, je suis désolé papa. Kende ti na famille ya mobali na nga, epai ya mobali na nga, omoni ye, oyebisi ye yo nde bino nde ekiri na bino boliaka mbongo ya commission, mbongo ya ndako. Soki lelo libala yango ekufa, eza mpo na bino. Donc yo moko na malembe malembe, longola makolo no, kende okutana na mobali na nga, solola na ye. Condition wana epesi yo yango wana. Et puis ewumela te. Soki namoni kaka 2 3 jours osali yango te, nga navandisi sila. Napesi yo 3 jours, nayebisi yo papa, okosala te. Loba na ngai nemo, okosala te. Anemo église, ozoka église ezosambela pembeni, okokende kati église wana toyamba Yesu. Papa, ntango ekomi mokie, olingi kaka kotikala na masumu na mabe. Nana posa koyoko te, nana posa koyoka bino te. Papa, okosala te, okosala te. Yoka ntina eyawaka lelo, nasi nalanda yo lobi. Nga nao tozalaki nsima nsima, namoni okoti lelo lisusu. Banda ntongo na bandaki kotambola na esika nyonso, yo okoti, nga nakoti kokende na yo lobi. Nga na yo koconfirme awa oza loge awa. Papa, okosala te, okosala te, akosala mama. Voilà. Nani wana oyebi place asalaka? Sakana nanga te, nakosilisa makambo nanga na bimi, nakei nsima bokosala. Nakoki mpe kobenga la police, mais naa na besoin nango te. Réputation nanga eleki ata kobenga la police, réputation nanga eleki ata kobenga bato nyonso. Nakobenga, nayebi oyo bana nanga bagarde ti lelo na motema te. Papa, okosala te, okosala te. Oyebi mai, nombre de mai ya miso ebimi na miso na nga, oyebi yango. Napesi yo 3 jours, napesi yo 3 jours. Merci beaucoup, merci. Bana monde, boza deja ya kosepela po vie ya TV Monde eye. Bana poto, bana partout dans le monde, abonnez-vous massivement na Via TV Monde. Chaîne ya sika, Via TV Monde. Bokozwa biloko oyo nano bozwa te. Via TV Monde, Via TV Monde, abonnez-vous massivement. Kota kaka na Via TV Monde. Bosabonner bien. Via TV Monde, bokomona toujours ba télé réalité mama e. Via TV Monde, suka na masolo. Balobi je eza kote, bolanda chaîne na bino, bosabonner, bomona bino mo télé réalité. Ah ngai via ya boye bazwi wapi? Toza na système mikolo ya bien na bien, nyonso etambolaka nde toyokana na Nzambe bien na bien. Via TV Monde, bosabonner massivement. Bosabonner na Via TV Monde. Via TV Monde. Kende kufina lisapi ukoma abonné ya Via TV Monde. Boya boya boya, bino nyonso bosabonner na Via TV Monde. Est-ce que nous changer place tozokaka te? Po changer place tozokaka te. Nyonso naosalaka, oseka te. Ya Suzi, ya Suzi. Nikide. Nikide, leki nanga moko. Yo banda na ndio ozela yo. Ah, ezalaka oyo aya emo fokebaka na ale biso fokebaka no. Depuis nabengaki yo ntongo, yo bakusanga modele. Nazali na bacourse moko nanga osala. Camarade na nga oyo bazala na Australie wana, nani depa na mabelo na mwasi ne Arlette Mosasa, akomi na zemi monene. Nde mobali nde depa na mobali na nga na tongisele barobe kaka zemi nde ekomi monene wana. Macopine na nga Arlette Mosasa, yango nde moni ezwi. Tala mbongo nde ekomosa ezo dépense. Ba imprévu. Prévu ya nini yango ya Suzy? Robert Musasa. Kokaba ezalaka ya kobombisa Arlette Musasa. Arlette Musasa. Kaka Moko kaka moko baliputa ya nasombi yango combien? Bango banda kotindela ye nazali na Lubumbashi. Depa na mabelo atindelaka mbongo. Ige mabelo atindelaka mbongo. Siko mpona tonga kaka robe pamba ya ya fitira pamba ya na nga. Tala ebela ba robe maputa oyo otindeli ma Bobette. Motema papa Alain. Siko natindeli ma Bobette. Bosiko ya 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 Arlette nde yango esala mpasi ya oyo. Esali nango nga mpasi te. Mais na comprendre kaka ke ekomokota. Omoni eloko nga nalukaki yango ochange na mode de vie yo mpe okóma na loboko epesaka olongwa loboko oyo kaka etyaka boye bapesaka loboko wana balakela yango mabe oyo etyakaka boye ezaki bowumbu ya yo mpe lelo komosala boye mabe eza yaya tentendai maboko banki okomi komikotisa na tentendai maboko banki mika leki na nga ma chérie eloko mpenza nabengeli yo awa eza ke namoni ngonga ekoki ngonga ekoki nga mpe nakɔtaka nabimaka nde baninga mosusu basalaka nga na besoin nake Dubai yango nabengi yo odébloquer nga mwa montant mo boye consistant omoni neti mwa ba 15 000 20 000 dollars mpo epermettre nga nabanda mbala moko na kosala conteneur ya nga moko mobimba. Eza te ke nake na sangisi conteneur na baninga, non, wana nalingi na ngango te. Ata Karine Manesa, ma copine Karine Manesa, nzete moindo londonien na solosolo, ayesenga mpe kaka bongo. Suzi, kosalisa conteneur na bato te, sala ya yo moko. Karine? Oui, Karine Manesa, ye na Nadine Yuma. Ye Manesa so basala conteneur ne ye moko, yango batindi osala conteneur? Yasani conteneur te, apesi nga nde kaka. Osala conteneur na yo? Yanga yanga moko, nasangisa na motu te. Bazali na camarade na biso mosusu, Nadine Yuma. Wana mbongo nini? Kasi yango naoloba na yo, débloquer montant moko boye na mbongo oyo bonli akoma kosimbisa yo. Te. Boloko osimbisa, odébloquer 15 000 to 20 000. Ndako na préféré eza nde 20 000. Ya Suzi, mbongo eza te. 20 000, 1 2 3 4 ntina 20 000, nga na mbongo te. Niki. Ya Suzi, mbongo ya te. Mbongo na nga na osala ngo makambo na mosusu. Ozosala baje o ata tikomekanga ko tikomekanga tikomekanga bouge na osala oyo nga nalobi, tosolola na bien, nakozwa nkonini. Naosala baaffaires na ngai ya Suzi, mbongo ya te. Tala Niki, baluka na talanga nao na misu te te, kopesaka mokongo te. Naotala oyo. Talanga nao na misu, yebisangaki osala bablague. Ya Suzi, mbongo eza te. Nali nasalela mbongo wana baaffaires, nafongola ata fondation na ngai nde Roland Mangala afongoli fondation ne na Brazzaville. Mabe eyaya sikoyo napesa yo kaka mbongo wana osala nango. Oke fongola conteneur, conteneur ya niongo ngo fungola yo liboso. Ozali na baidées ya conteneur? Niki, oh. Nazalaka nango banda kala, naza kolinga nde te euta kuna mpenza blessing yango nga nabengisela awa, euta epa na yo. Niki, tika olokuta. Tala yo, omoni yo, omoni yo, soki kaka fwenga nazwi mbongo wana te, naolakisa okenga natikela olobela. Okosi makasi mpo okosi makasi nana mbongo. Mbongo ya te. Yo Niki, yo futenga, ososanga zero. Tikanga pardon, nabimisa 20 000 ya Suzi, 20 000 ebelanga mbongo nde. Ebele mbongo soki omona ngo, yo Nanda komona te. Ozalaki licingi yo. Na ndimi na banda komona te. Sikoyo ya na ngai alakisi nga trou mpo nazwa. Sikoyofinanga monoko. Kanga monoko, yoki. Ata ofininga monoko, mbongo ya na. Soki nga azalaki ya noso, opiaka mbongo Niki, opiaka. Beta, beta, zela, obeti nanga, obeti nanga na olakisa o okopesa nga mbongo oki tomata. Iko nini? Unafanya nini? Nipatia franga, nakwambia utanipatia franga taba Niki. Oyo osanga ba rouge betinga na nani yango na nzela? N'importe quoi, buzoba. Yo oyebaki ate eloko yo, yo ozwa broni nyonso ngai ndoto ya yo, me makambo nyonso ya nga. Efalo misali yango yo moko. Fanda, okende esika te, okopianga mbongo. Esi na bino apesa yango. Okopesa soki makambo nyonso okopanyani. Epanyana. Okopesa nga mbongo. te opelisa souffle ya suka lokola moto alingi akata motema ngai niki napesa mbo napesa te eh, oloba na soki toyebaki ye eh. ekopanyanya panza na yo je m'en fous mona ba bashe eh. mona ba bashe bamama mpe na mwasi de toute façon moto naza kobanga eza blessing nga wana orécupere dossier na maboko osaka na ngai melano mai saka na ngai seko nazalaka ata na posani te nga nazala na posa na ye te soki tofundi na préféré eloko na préféré na makambo omoni bando bande kosala makambo nyonso depo bande koloba eloko malamu osali yango wana olobi ya opanya panyana je m'en fous nakuta ata ntina na ye ozali na nzoto noyo moko osalelaki yango te poano ya kotinda ngai kefunda niki e ah, niki yana tuso niki niki e niki walokute Ti nakomi na niveau oyo ce n'est pas pour rien. Bomoni makambo nyonso nde eleki na ndenge grande sœur asila ayaki kasi boza sili mpe na ngai nakokaki kondima nakende ti na famille ya ya mobali na ye nakende kombai na ye soki nasalaki yango parce que nalingaka mwasi na nga sila mpo na sila nakosala nyonso na na mposa nga na sila tovendre ensemble à comprendre que non c'était le passé le passé ne revient plus yango nazotelema nde naosala oyo naosala sikoyo boza bapeti na nga touti na bino mosika tosala yango makambo ebele ntina mama oyo mpe tokomai na niveau tokata yango likolo ya baconseil ya bato ebele rachou pandaski la cour suprême na france chez la mvita kolisi nzongo bango bayebisi biso te non christian ekoportelo eloko te soza na posa eloko oyebisa biso tokopesa totiki yango mais boza bapeti nanga nazalaki na bino nakokabwana bino na ndenge mwa mabe te parce que bino mpe botiki déjà nalingi moto na moto sikoyo aprendre conscience akende aluka bokozala kaka na nsima na nga te bokende boluka nga nde naza wa soki kaka nasisi makambo oyo fo nalongwa na hotel lelo nde nazozwa mpena décision to mettre fin nga na bino tokabwana lelo lelo moto na moto akende aluka vi na ndenge na ye moto na moto akende asala makambo na ndenge na ye parce que nga ntango nakomi kuna epai ya famille ya ye mobali ya mama via oblige ngai biso nalobi non il faut tokende ide ide nga na ye nakende koloba na famille na mwasi na ngai soki naosala yango eza parce que sila a comprendre je peux faire tout non soki nasila pardon je peux faire tout te ndeti mpo na ngai boye nayebisa oyo nazongi classe tema na kata ye na 3 heures baninga na watu basilisaki nazongi serie na te nazongela classe na ngai papa na biso alobi trop nakomi so nalali boye bandoto mabe osatike ndeti balingi baboma ngai likolo mabe tosala ok pe ça me dérange pas olandi ono olobi soki osali acte oyo osali na famille ya mwasi na yo eza parce que olingaka ye toi mibali okoli déjà euh, ye moko toloba ngo ke vie toye nango akala to nango sikoyo nga mpe na mobali fana vi nanga boka biso toloka vi na ye chinois noir fana vi na ye tozo tenir ma topesa ma foye mais par rapport à relation oyo tozalaka biso biso vie na bapeti na ye mpe moi époque finale ya relation tozala ndenge parce que vie yo mwana moko la réalité biso tozalaka ndenge oyebi biso tozalaka mais moi ne fiske ne fiske ata topesa bamoto na batelefone ça sera bien mais kozakana na lisusu te kokangana nde tozokangana nde wa vraiment biso moto accepte yango tokabwana ndenge mabe te na ndenge ya biso bamonaka biso na ye Moi, vraiment nde tozaka na bavu ya kaka tozaka na mwa mai wana raison na eloko nayebi te boka susu na mabe la foudre ndenge bolobi ndenge nde ve christian olobi quand même kokabwana esalaka mpasi mais eyedaka mpe moto ya moto akwe na ye ase débrouiller donc tada mikolo ekesa baza mokolo donc eda baengagement mosusu baengagement mosusu na mwasi na ye so biso baoyo totikali oyo mpe tobunda mpe po vie wana ya kala wana tokotikala kozongela yango jamais neti na part na nga na nde na vie oyo tosali wana nakimi oyo mpena ngai na ndenge nakozala susu nabunda bunda ntango moke nakozwa soki ata braza nakotoetina mosusu kuna ndenge olobi nga wi nakoma na mbongo oza bato bapetio na vai na bino nga na ndimi na ozwa charge napesa bino na moto. Na kosala yango motu na motu azwa ata na episode. Ça va? Okabona ndenge mabe te, okabona na preuve que non. Omoni tant tozala boye esalaka bien te. Esalaka bien te. Merci pour la petit na nga, à garder pour toujours na cœur. Ça va? C'est bon. Te wana obligé. Esalama nango. Comprends? Moto na moto akoti na plainte azwi oyo ya ye elamba tika kowelela kaka kowelela okenda kupe dongi pamba. Chérie Niki Niki Chérie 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 Niki Niki Molly, franchement, nazalaki nanga na bolingo na yo te. Oyo na banda opesa wana ezali nango balarme ya crocodile. Franchement, mobali na nga ezalaki nde papi ngani le bourgeois. Sincèrement, Broly, nayaki epai na yo kaka mpo na profiter. Nazalaki na nga na amour na yo te. Nyonso oyo ya yo nakie na ngo. Nakie na nyonso, mbongo nyonso, en tout cas natiki eloko moko te. Adieu Broly. Je regrette Niki Ofoki mwasi na ngai oyo ngai nauti nao na Lubumbashi to na Kinshasa awa Niki eloko moni ya kofuta ngai yango oyo eloko moni ya kofuta ngai yango oyo so oteli bien bato lokola ba Diane Nyanchoko na kati ya États-Unis azoteya nga mpo na yo Julie Mukuna aoteya nga mpo na yo ke papi nga le bourgeois Niki Lopez na yo en tout cas couple kitoko mama nasali yo nini mpo futa nga mpo ofuti nga Poli azwi yo ndako so eza semeki na yo mbala grande sœur na yo azwi yo ndako okofutela ndako wana Niki onga nakumisaka na misa bato Niki onga nakumisaka onga nabetelaka tolo ke mwasi na nga nous vivons ensemble nous mourons ensemble c'est ça yango baliki kolia na mwasi eza kolia na ndoki niki nasali yo nini kofuta nga oyo ofuti nga chéri nasali yo nini bebe na ngai okomisi bato nga boli yango grande sœur na yo abandi kobengana ngai na ndako na ye ke ngai namona niki te nzoka azosala nga plan moko boye ya bien te alingisa mobali mosusu niki je regrette je regrette non ne touche pas Papi, l'amour de ma vie. Papi, tu sais que je t'aime beaucoup. Non, tu m'aimes pas. Je t'aime beaucoup. Tu m'aimes pas So olingaka ngai niki mposa eloko osali wana te. Tikela nga temps. Olobi na yoki yo chéri. Oyebi façon ya souci abandi ko ridiculiser yo, ebandi osala nga bien te. C'est pour cela nasali yango c'est par amour papi. Omoni nyonso tobandi koluka na vie. Nyonso tobandi koluka naza nango. Nazwi yango epuis naza nango comme ça heure tobanda okende ata na kati ya avion nakobetelo lisolo nyonso. Toluka nzela soit tozonga na Lubumbashi ou bien tokenda biso Belgique. Non, non, non. S'il te plaît. Nyonso kende oluka ongo bananga nini? Naloba na chérie. Omoni nyonso tobandaki koluka oyo bande kobimisa incompetent, ngai moki naza nango, naza na nyonso oyo bandaki koluka ngai nao tobandaki koluka mpo tozala bien, toconstruire avenir na biso mibale na bana na biso tokota yango. Nalobi tokende Lubumbashi, soit tokota Afrique du Sud, ou bien tokende na biso Belgique. Comme ça John, John Tuka aoyamba nini na biso ya matanda, toluka place na biso ya kofanda, parce que naza na nyonso. Moyen naloba nde sika otelema boye eza te. Excuse ngai mpe nabetisaki yo libaku. Ma chérie, papi na ngai, naoda esango na kovivre te. Papi, nazo bolingo ngo natiango na fond d'écran motema na nga partout nakenda kaka papi na ngai. Chérie, ok, nayoki ndenge oyebisi ngai et je sais que tu m'aimes. Loba na nga, yo na bondi ezalaki nini? Chérie, je t'aime beaucoup. Là, je sais. Oui. Makambo ya bondi eza nécessaire te nayebi biso ngo sikoyo. Tokende nano, tokende lelo kaka, tolonga, tokende. Ok, chérie, tozokende. Chérie, je sais que tu m'aimes, mais koyebisa pasteur Blaise Lolendo soni te, parce que ye moto andimaki kozala parrain ya libala na biso. Notre papa Rossi Lolendo Blaise, jamais nakoyebisa, jamais erata te. Chérie, tokende. Fallait kezwa biloko batindela ngai epai ya liti ekanda te na nani ye. Fallait kezwa yango mpo nalobi na ndako na kezwa ya mimi atomboki kobima te. Papa mpo ozala ne d'accord. Po kende nini ezo empêche yo? Nokende nini te? Fo kende kezwa biloko, ezwa okezwa nini na ndenge? Obe jour abengaka na koma nasenga nzela bo efomani bapetele ngona naki ndumba mama bino. Salut. Excusez, hein? Oui. Naza na posa ya Omari. Problème. Papa, bisous. C'est votre père? Naza na posa na ye. Oza na nani? Ose présente mpe te nango oza mposa Omari. Juste un vieux ami, oyebisi ye ke baoluka ye. Kombo nani? Christian. Soki abenga papa kasi. Kanda, kanda. Papa. Mettez. Non, non, pas de problème. Non. Non, t'inquiète pas, ma chérie, t'inquiète pas. Bonjour. Oui. Monsieur Omari. Oui, c'est bien moi. J'ai à vous parler. Juste, on peut permettre là quelques minutes, c'était tout seul là. Ouais, juste un petit temps, tout, là, tout seul là. Tout sur la télé? Non, pas de problème. J'arrive là sur la mer. T'inquiète. Merci. Au revoir. Hein. Boza na papa mosusu te apart nga. Yo nde oyebi yango. Eldia, oza mwana ngai ya liboso. Na reconnaître que nasali mama bino mabe. Namimoni nabimi zoba na age na nga. Oui, nga nde nasali mama bino mabe. Bana nga bolimbisa nga. Bolimbisa nga vraiment. Bozaka bana ngai. Lelo otie na place ya kilo papa. Olobi ke tolimbisa yo. Papa, tobondela yo awa. Mama azokende. Papa tala ta mama. Papa bondela mama zonga. Ye mosusu yo olobaki mama na nga kado. Mais oboya. Telema oyebaki esika oyo mitelemeli. Otalaki ata biso bana te. Lelo biso yo tovanda esika mama kenda toyebi te. Tomofela lokola bana ofele. Mais toza na tata na mama. Papa mpo na nga na déçu. Elder. Nga papa na bino nalobi bolimbisa nga. Nakoluka place mama na bino azalaka. Nasenga ye mpe bolimbisi. Otala ata te mama awa na kati ya kinga ya Kinshasa aza na ndeko te. Mais ondima mama kende. Esika mama kende. Jericho. Nga nayebi place mama ya bino azali. Nakutana na ye nasenga ye bolimbisi. Buzoba nde eza ya ngai. Nyonso namekaki kosala efuti ngai ata eloko moko te. Le contraire nde na perdre. Esika mama aza biso toyebi te. Mpo na biso kutu toyebi ke yo nde papa oyebi esika mama azali. Biso toyebi eloko te. Mama ti abima biso totikali. Lelo okomi na posa mama. Les enfants, bolimbisa ngai, naza tata na bito. Naza papa oyo aboti bino. Jusqu'à quand bokontinue kokangela nga papa na bino kanda? Na reconnaître que oui, nasali mabe. Nyonso oyo ekomi boye, na reconnaître que eza nga nde mutu naluki makambo oyo. S'il te plaît. Mes enfants, bolimbisa ngai. Basi ebele bazoleka bakomona bango te, mais omoni ka ndeko ya masuzi. Seke ezalaki projet na bino. Mpona kopesa mwa moninga shoki bongo. Lelo esika mama kenda. Toyebi te so aza ndenge. Bana monde, boza deja ya kosepela po vie ya TV monde eye. Bana poto bana partout dans le monde abonnez-vous massivement na vie ya TV monde. Chaîne ya sika vie ya TV monde. Bokozwa biloko oyo nanu bozwa te. Vie ya TV monde, vie ya TV monde, abonnez-vous massivement. Kota kaka na vie ya TV monde. Bosabonne bien. Ah, ah. Vie ya TV monde bokomona toujours ba télé réalité mama e. Vie ya TV monde suka na masolo. Balobi je eza kote oyo bolanda chaîne na bino bosabonne bomona bino mo télé réalité ah ngai vie ya boye bazwi wapi. Toza na système mikolo ya bien na bien nyonso etambolaka nde toyokana na Nzambe bien na bien vie ya TV monde. Bo s'abonner massivement. Bo s'abonner na Via TV Monde. Via TV Monde. Kende kufina lisapi ukoma abonné ya Via TV Monde. Boya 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 bino nyonso bo s'abonner na Via TV Monde. Nayebi que toza sur Omari, il faut obalaka na prière. Tu aimes toujours être musuni musuni musuni. Pourquoi? Okangi miso. Ye tata pasikele. Eh, katula wanga an. Nchadishina kalaku netichukudu. Eh, ah, Seigneur. Amen. Nzambe, Nzambe. Voilà, nde ndenge naloba ke bokolimbisa nga na kosangisa bino boye boyebi likambo nasangiseli bino wana te euh, papa na papa nazosenga na bino bozwa temps ndeko ya mobali ye nde aza maloba koloba ndeko ya mobali christian koloba papa voilà. Nani ndeko mobali ozolobokilo oloba na moto eza nini oyebani wapi na papa omari aza nani sila na obanda na kosenga nano bino nyonso bolimbisi atelemisi yo nini mashashamba bolimbisi yo osali biso nini nzambe epesanga kimia naloba verité naloba verité mama mama via ayaka mpa na ngai ntango nazalaka commissionnaire pasteur yeyo aza pasteur ntango wana ezalaki milimo mabe ezalaka kati na ngai kasi komba nde nasukokaka mama via olukanga mpona nini mpona nini papa olukanga mpona nini na tuna sikoyo obongwani nazondimela yo me molimo moko eza kaka te nayebaka te nde esalaka ke ntango nazwi ye mbongo na voyageaka ezala donc na matama na yo nyonso ozalaka na escroc eboti na mosala yango naosenga bino bolimbisi eza koyeba nayebaki te sila pardon mama pardon nasi nabongwana papa nabongwana sila mokolo nini okomemela papa na eloko ya bien donc na bana nyonso naboti mwana eza kaka fiya nayebaki na nga ke yo okoyenda eloko malamu te mwana eza kaka sila eza fiya kanga mwana eza kaka mwana eza kaka eza kaka lakai Je vois, euh, je crois papa tosika kokende ezali te yo mpo osala mabe yo moto okotya ye nga ide nabengana vie eh? verité nyonso yango boyoki soki lelo tokomaki na place oyo tokomaki na mwasi na ngai vie c'est grâce à mwana mobali oyo sikoyo moyen eza korekepere mbongo oyo aescrokaki mbongo nyonso asala ye moto yeyo pesanga telefone abenga la polise yo oyebi ke nga na benga na mwana mwasi oyo likolo na yo yo oyebaki te sikoyo ochange okoma nani frere na balokisi boye bambinjo ngai papa ngai papa nafingama mingi mpo na mbongo oyo oyiba ntango namoni yo oye epai asila oye kobima fiance na solo wana ndeko na nga ndeko na nga finga nga maka nga barespect na papa na nga mokili eyebi mais nalobaki ntango nzambe asali nga ngolu nakutana na mwana mobali oyo eloko moko kaka nasengaki ye ayebaki te kesi nayebisaki sila aya akutana na yo omari ayebisa yo nyonso parceke ebimaki mpa na bino bolobaki ke ngai nazwaki wana napesaki bamakambo na ngai epuis esilaki te ye mobali na yo apesi ide topengana yango nabebisa réputation na nga nakabwana na mobali na nga nakabwana na bana na nga likolo na yo nalobaki nakokufa te ti nzambe akobimisa makambo oyo nyonso polele mobulu na nga mpe kindumba na nga boyoki yango na bino fami na nga na fami ya mobali na nga eh. na bana na nga okomona nga Biso tolingaka ye. Omar oyebi ngai te. Okobengana yango mona mpona nini? Me mobali na ye moko moto alobaki tobengana ye faute eza wapi? Nga ntango mobali ne alobi te okra ngoi na mambo babengi nga baza koloba na ngai maswako e tala moto avo kobengana batalaka nanu likambo. C'était pas ma faute, vie, tu peux me pardonner, c'est pas moi. Oyebi makambo ya kosenga pardon, osali bozoba kuna napekisaki yo. Limbisaka pardon, bolimbisa. Wana leki na yo. Naza suna likambo oloba na butu te papa, nga na ndumba. Oza ndumba, nani abengi yo ndumba? Nga nalobaka na bana nyonso na boti, moto apesaka valeur eza yo. Nakende na commune na signal libre balaka yo na basila oyo bana te. Nga mona dekona na ndaka libala papa, nga nayokisa soni, nga na mwana na yo te. Limbisama. Nalobi boye papa, natikangako na nzambe te. Christian. Wana nde kombo ndenge babotela yo pasteur, nde kombo ya mosala. Christian esila, telema na yo, telema te. Omoni meme bato ozosala lokuta nyonso bainsele esupa. Moni nti oyaka na ye wana ya debolus wana, natiki telefone na deplanta, nazonga longoli yango. Ya ofukamelanga te, ozwa nga mabe soki oyo ofukama. Tala ndenge obebisi vie ya Papa, est-ce que sila kolongola makolo na ngai te? Na vie na yo il faut kaka escrokaka bato. Tala desordre otie na foyer ya bato ti na foyer. Oh, Moro. Nini? Nobengo. Nini? Olobi mama. Naobenga yo, olobi mama, ozosala ko obosani ngai, oyebi ngai te mama. Moseka na baba na bino na bandako, oyaka na ndako na bino ntango kutu sante nosomba lopango sika ngai napesela yango place, obosana na likambo nini yango nakatela bolingo. Expliquez bien te mama. Te mama, nayebi ke tozalaka. Tando bebe okomi mo vieux, moto ozalaka mpe ba bien ntango ozalaki na mwasi, ozalaki na langi ya bien. Tala sikoyo bato nde basakani na yo, bazosokola ngo na mai na mungo. To comprendre te, tokomaka te. Pa baoli yo, pa baoli yo, nzobosana nga yo, pa baoli ti ta nde basi bakomisi yo. Ozalaki na pembe na kitoko, bazalaki kosokolaka mai na mongo, soki mai na kalamu, soki mai na nini yango. Taka ndenge osi obebi na mwasi, nazali koswani yo kitoko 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 na bana na oso bofandi couple na bino, moto akondima te. Eloko nini olandaki yo? Otolandaka basi lokola komi yo na église ya Kristo amen. Na likambo nini yango mpenza bololi mpenza? Eloko nini okufaka bino mibali o basi badibe ndenge moko te? Mwasi mosusu azalaka na mosusu, ezalaka na moto bango nyonso, ezalaka esika moko ti, ezalaka mpe esika moko ti. Bakasi misusu bamema yango na moto, misusu batambola nango na monoko, ezalaka esika moko. Eloko nini bino bolukaka mpenza? Bolukaka diama? Soki olingi diama, oke kuna na bakwanga. Soki olingi diama, oke kuna na kafufu. Mama, mama. Tika kobenga mama. Mwana mobali makambo asali, asali ndeko na mwasi kuna ete malamu. Yoka, soki ozwa mwasi ya mabele misato, okoya kolinga kipendaro akangama yo na mokongo. Nazo comprendre te. Na comprendre te. Mwasi na te mpa na ngai kama moto na mwasi na mobali na ye. Mwasi na te kuna mpa na ngai azwa nyokwame, mama bana azwa nyokwame. Otika mwasi no na sanze kuna, nga moko matembe na nga nasombaka ya 500 francs, tomoso na 500 francs na panzi na mwasi na explique mutu likambo bien nde ozoloba boye, akoyeba eloko te mama. Blessing atie mpa na ngai, nga moto nazwa ye. Yo yebi mwana mwasi wana, tata te, mama te, eta civile ya monzemba, atikali ndenge wana. Baparent na ye bakufa, vi na nga mawa, vi na nga ofele, onyokoli mwana mwana bato pamba. Pardon mama, naluki ye mingi, na bandaki koyeba te place nini oyo ngai nakomona. Blessing tala ndenge okomi matono matono. Esali kaka bien nde nakutani na yo, oyebisi ngai. Alindekaka epa na nga wana, na bomba na ngai ye mwana. Bato abimaka nde lisusu, akoma lokola mamere ndenge aza na bilateli kuta, akoma kolata. Nasepeli makasi mama, kasi tokende ka nzela. Ust yo na nani? Nga tokende bakope na nga, basida na nga, okende obebisa nga. Soki olingi mokombo, soki lopango na ngai oye kuna, tosololi mbala moko ti mwasi na. Soki okende, okende, soki okende, totiki ye wana mpe na lema na ngai te. Ndenge eza na sina komisa ye mwana na ngai, bakoma bana basi misato, ndenge eza babimaka mibali na mwana oyo aye na kufa bango misato. Bon, merci, merci. Kasi mama, nakosala jour na oya kuna kasi. Ibolie obebi e obebi, lukelanga quelque chose na boli simba ngai, nazokenda kutu tomo te, tozobeta maule amaule amaule, c'est-à-dire makolo. Tozotikela so na ye kuna, soki na ye kuna na otikela. Yo boli olaki nga sikokomi désert de Sahara te. Nga nayebi boyoli boye te, nazoloba na ntina, naoloba na ntina mwana mobali oyo. Mungu, nilifanya nini? Ndoto yango nzobe nzangu, bana nga bandeko na ngai, bakamarade na ngai, bato yango bawili Mungu wangu juu ya nini? Juu ya nini Mungu? Natosha njia. Yaya, yaya, yaya. Mama na ngai. Mwana mama na ngai. Soki okolela boye ti wapi yaya? Ozolela nini? Mtoto wa mama. Mwana mama na ngai. Mwana mama na ngai Nzambe alingi ngai te. Yaya loba nano oya kokwesa ngai boye ngai nabimaki natikaki makambo oyo te ngai. Eza nini? Balobi nini? Suzi alobi niki akufi? Mtoto mtoto wa mama yangu, mdogo wangu, leki na ngai. Suzi abomi ngai. Suzi abomi ngai. Sikoyo Suzi abomi yo na ndenge nini yaya? Abomi yo na ndenge nini? Auti obengo ya Suzi abengi nga kala te. Suzi ayebisi ngai alobi mama. Mwana nabengaka ye na lisasa aya oyo kolinga mobali awa mobali ya camarade na ye azalaki na mbongo ebele ntango nabengaki leki na ngai akozwa libala wana leki na ngai azwi libala wana leki na ngai akomi koboya nga alingi koyoka nga lisusu te soki atalaki esengai mbongo mama alingi kopesa ngai te me nga nde nasali nyonso mpo ezwa libala wana eloko leki na nga afuti nga lelo akoti libala wana oui akota libala wana avanda bien na mobali yango mais moment donné ayibi nyonso oyo ezalaki ya mobali wana ah bambongo nyonso oyo mobali abandi kolakisa yo nyonso atya na bacompte niki akende abimisa bakima na papi bakende afrique du sud ya solo wana eh, soki nayebaki boye ndenge natinda mwana nga niki te soni nakobanda wapi naye suzi na kisasa camarade nini abengisaka ye soki akesala ye mabe ya boye mpo na nini vraiment moto abengisi yo na kisasa suzi ayebaki kisasa te ake komonte moninga vraimen kuya makasi boye mpo na nini yaya nga mama nga mama ya suzi nazala motema wana te naviaka moto te soki namoni moto akwangwami nalobi nzambe ya merci tour na nga mpe ekoya niki abandaki koboya na ye azalaki na raison niki abandaki koboya azalaki na raison moi lelo ndenge esuki kabelo eh. nayebaki te pardon pardon soki nayebaki boye nalingaki nalinga te pourquoi ke kotrahir moninga Pourquoi Quoi vient moninga pourquoi Eh Fatima Kapunda bakenda wana. Mama bango ya ndumba baza na bango wana. Yo mala sa ye. Eh baza na bango Kapunda de nini. Eh mama bango ata mwa basi ya mabala basi ya mabala fo bazala lokola bamama vero mbiya motema kulutu porte avanda na libala alonga motema ya mobali nene vie ya te vie ya decevoir ye omari opesi nga mpe mbote epa mireille munde mwasi ya nzela mingi Mabel na rappelé. Outi kokanga ye pene na mobali tomoni mobali yango yo okumisaka tomoni mobali yango nayebisi yo ke aza lokola mongole Voilà. Tokutani na aza mongol. Tokutani na mobali yango nayebisi yo ke biso moko na omari mais tocomprendre ke pesa na omari pasa fale pesa na omari pasa fale. Oyo yakanda mwasi nyonso asali adultère eza ngai. Kaka eza mbala suka. Mimi. Ok. Mimi. Mbala suka bisa mbala babusuba Ok, ok, c'est bon. Laissez-moi. Mama, yo zonga na boye na solola na mimi. Ya mimi. Eh, ya mimi. Eh, ya mimi. Ya mimi. Ya mimi. eh, Position yango oyo sikoyo papa. Ya mimi. Nga moto na oti. Mais ne décevoir yo. Hein. Oyebi yo tie ngai na berere ebele. Yo mokolo ngai na ya mimi, bamessage nyonso eyaka awa, yo moto eyaka yango, oui ou non? Mimi oza moto mabe. Towuti komona verité. Mimi, yo nde moto osala berere nyonso parce que ye aboya Viya. Viya aza mwasi malamu. Mobali oyo olobaka tike o oh, mobali ya Viya namonaki ye na kwe baza kocota, azali mobali ya Sila. Ofungoli ha alors lokola ngai na comprendre que yo oza semeur de trouble dans ma maison. Mimi, libere ma parcelle, oza mama mabe. Yanga mpe na nda osala kaka ndenge mabe te. Omoni biloko mosusu ezala nango kaka moto aoloba ne kaka yo oyebi ka. Okuloba yo oyebi ndenge nini yokobebisa foyer ya bato? Fille aza mwasi malamu. Tala grandeur ya fille, tala fille ndenge aza monene. Yo ozoluka nini? Ozoluka nini? Omar Sani. Moi, je pense qu'aujourd'hui, soki lelo koya wana liboso te. Bima, bima, bima. Naosenga bon pardon. Osenga pardon? So bozwaka motema olimbisanga, bolimbisi nga. Osoli mabe. Balobaka kaka. Balobaka nini? Balobaka na bango kaka. Nga bimi nanga te. Bima. Oyo nakomi nango eza grâce à Mimi, papa. Mimi aza mwana mabe. Mwana nini yango Mimi ayebisa ngai te mpo na Via? Mimi mutenge. Papa wana position fixe te. C'est pas normal. Na papika yo lipapi yo, nakete yo eloko moko awa ta. Sikoyo bokotisi bana na insécurité, botie bana na insécurité. Sikoyo bolobela bango ke mobali oyo bakutaki. Bana bakoko amona, bakoko amona. Omoni mama na bino ndenge tobandaki koloba awa, abimaka na mobali, abimaka na ye na mobali te. Motu oyo mbongo tobandaki koloba, mbongo ebongi, ezali commissionnaire moto escrokaki mama na bino. Commissionnaire yango, Nzambe alalaka te, akomi mobali ya Sila. Sila nani? Leke ya mama na bino oyo boyebi. Alors bolongola na motu na bino ke mama na bino atrompa papa na bino, c'est bon. Nayebaki kosala motu. Vie ya mwasi kitoko, famille ka ezo néglige. Jamais nakoki kode. Yokanisi mpena biso famille so tozwaki charge ya vie ya Mes enfants. Kana sante oyo aza nango, jamais bondima mpe bato. J'ai l'intérêt de vous présenter mes excuses na oyo nyonso naloba mpona mama na bino. Mama na bino azalaki innocente. Moto atiaki nga na baerreur nyonso aza Mimi, tata mwasi na bino Mimi. Voilà. Et lelo lokola vérité eyebani, ma boyeba kolimbisa ngai. J'ai déjà présenté aussi mes excuses epa mama na bino. Tozongela harmonie ya kala, tozongela ambiance ya kala. Alimbisa Mimi te. Tozonga bomoko. Je sais que dans quelque temps awa, na l'un des 4 matin, Nzambe akosunga biso, tokozwa esika na biso moko, tokotika epa papa, tokende kovanda ensemble. Oza obligé ya kolimbisa Mimi, aza tata mosala. Te via, soki okomi kokotela Mimi, ngai na osepela te. Nakolinga bokola na makambo na mitema te. Mimi nde nani? Mimi eloko nini? Mimi aza ekosala eloko te, eza ekole. Mimi. Bana monde, boza deja ya kosepela mpo Vie ya TV Monde eye. Bana poto, bana partout dans le monde, abonnez-vous massivement na Vie ya TV Monde. Chaîne ya sika, Vie ya TV Monde. Bokozwa biloko oyo nano bozwa te. Via TV Monde, Via TV Monde, abonnez-vous massivement. Kota kaka na Via TV Monde. Bosabone bien. Via TV Monde, bokomona toujours ba télé réalité mama e. Via TV Monde, suka na masolo. Balobi je eza kote oyo bolanda chaîne na bino, bosabone, bomona bino mo télé réalité. A ngai via ya boye bazwi wapi? Toza na système mikolo ya bien na bien, nyonso etambolaka nde toyokana na Nzambe bien na bien. Vie ya TV Monde, bosabone massivement. Bosabone na Via TV Monde. Via TV Monde. Kende kufina lisapi ukoma abone ya Via TV Monde. Boya, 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 bino nyonso bosabone na Via TV Monde. Mama. Ne pleure pas. Pesa mona te. Yo nde faut kotika ngai. Papa, non. Merci, pardonne-moi. nayebi ke nasali yo mabe nayebi ke nga nde naza fautif na makambo nyonso naye koreflechir ke oza mwasi ya vi na nga place nakanisaki nakende refuge nzoka nde nakende komilukela baproblème. Otali bwaki liboli. Nakanisaki place nakei na kokuta bonheur, ok, nakei kokuta malheur na perdre nyonso ya vie na nga likolo ya basentiment. Chérie, pardonne-moi. Oh. Papa Kilema. Je te promets. Leslie, nayebi kayokisa mpasi, mais mpona bolingo ozala nango anta ya bana, olimbisa mobali. La mobali na yo komi lokola motati na grotte yo, mama Maria. Bamoto nayebisaki papa, moto napesaki papa adresse, alobi: "Papa, nga moto nazwa mwasi na yo, nabatelaka ye." Alobi na ngai: "Mama, nakoya kuna, nakotabana, nakotabana na ngai." Onela nini yango, mama? Oh. Mais osalaki bien nde oyebaki eke mwasi na aza apa ya mwasi na ye. Nyonso nga nasalaka mpo na bolamu ya bato. Bato bamonoko nga mabe, bato babenganga liboma. Nasalanga liboma te. Ndenge pauvre malimisa maloba liboma na yo. Mama, omoni ku mpona ngai na minute oyo mpoka na nga moko fale so bazala na tantine aza bamona ke jusque onomemi na mama onde na ndambo. Nazalaki kosala mosala Nzambe atindanga na mokili. Nazoyebisa yo, tata, tika baganga nzembo wana bate lokola bamojingile amojingile yeye mojingile amojingile yeye. Bino boyebi. Ekoki mpe, mama. Mabala na bato. Nayebisaki yo, tata, ozomono ngai mabe. Tika ngai naloba. Mwana mwasi oyo amoni mpasi mosusu, ye moto makasi abenga ngai likoma na Obanda osala ngo sikoyo nde na ndambo mabe ezima lokwa motema mabe lokwa songisongi. Nayembelaka yo na motema na ngai, yozali solo Nzambe, yokobongwana te. Libanga ya talo, ekimelo na ngai, mwana Yesu na ngai, yo nde natielaka motema. Ei, yosalela ngai ya mingi, tika na pambola yo. Yosalelanga bolamu, tika na netola yo. Yo opesanga valeur, tika na yembela yo. Masiya ya solo, osali bolingo. Yesu nanga ngai, nakotika yo te. Yesu eyo nde amifite. Soki osali na mbongo ozali moto ya valeur, bakopesa yo respect na bato nyonso mokili. Basusu babenga yo président na bambwa ya quartier, bayebi yo. Soki bamoni yo baningisaka mikila wana, bapesi yo bonjour mopawe mopawo. Na ndako nanga kaka bato ebele bakotatanga pokwa neti défilé, balia bamela na bango ndenge balinge. O Nzambe, yoka kolelanga. Ntango mbango esili, bandako ekei, mituka nyonso mpe biloko esili, nga nalobi nakende koluka baninga na ngai oyo nazalaki kosunga, kosalisa bango, balukelanga mwa mbongo esalisa ngai. Nabeti kokoko na ndako ya baninga, baboyi na bango kosunganga, bakimi ngai, babwakisi ngai. O Nzambe, yoka kolelanga. Ami fidèle, yo nde nani? Ami fidèle, mboka na yo wapi? Nayanga fanda na kati ya mboka na yo, ngai naya nawumela na yo. Ami fidèle, nabaye kovanda na bainfidèle, nalembi kovivre na baorgueilleux, nalingi lisusu te baflatteurs, naboyi, naboyi bamenteurs, naboyi nanga bamauvais compagnie. Nasalelakala mwana oyo ya mpunda, bakangaki ye esika moko, otindaki bakangola mwana ya mpunda, balatisaki ye bilamba motu ya ye, balesaki mwana mpunda malamu, amemaki mokonzi na mokongo na ye, atambolaki na nkembo, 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 sangwa mwana mpunda epanzani. O Yawe, soki opesi mwana na mpunda succès, mpo nini ngai te, mombo na yo? Yesu, eyoka mpe posa na ngai, mwana papa emoka kolela na ngai. Yesu, emona bampasi na nga mingi, balobaki nga nakobonga te, mingi balobaki nga nakozwa te, mingi balobaki nga nakokufa lobi. Yesu, eyonelisekwa na ngai, mwana papa, ebaninga nyonso bakimi ngai ye. Yesu, natikali maboko mpamba, Yesu, nga natikali kaka se na yo papa, natikali kaka se na Bible. Yesu, ebacoli ngai mpe mingi, papa, baseki ngai mpe mingi. Yawe, motema, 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 motema etoni na mposa na yo. Yawe, kangolanga, Yesu, pambolanga ye. Yawe, tombolanga, Yesu, pesanga succès. Yawe, pambolanga, bango na batikala na sonyo. Ngai ye, ngai yo, ngai yo, ngai ye. Yesu apamboli ngai, ngai ye. Yesu atomboli ngai, ngai ye. Yesu apesi nga valeur, ngai ye. Babengi nga lisusu président, ngai yo, ngai ye. Babengi Babenga lisusu mopawo ngai ye, babenga lisusu moise ngai ye. Nayamba na Yesu bolingo nanga, napinela yo ngai ye. Yesu apesinga kimia ngai ye, Yesu apesinga mosala ngai ye, Yesu apesinga succès, succès, succès. Ya Nzambe wumelaka ngai ye. Napinela yo, napinela Yesu bolingo nanga, nayamba na yo ngai ye. Oscar Manzete ngai ye, Yesu apesinga bana ngai yo. Karelo na Elka noreka nanga. Oh, gloire à Jésus. Nayembelaka yo na motema na ngai, ozali solo Nzambe.